Mesdames, demoiselles et messieurs, chers amis fidèles, téléspectateurs de la 3xw.congofrance.com, merci toujours parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers le monde, c'est déjà votre émission Shotsem avec Yannick Wenge, Moto Oyo, Atonda, Nakibonzambe. Merci d'avoir choisi Congo France pour vous informer, chers amis. Fidèles téléspectateurs, merci beaucoup toujours. Émission Nabino ou Nambarapo, Nabino va combattant, Nambarapo, Nabino, Banayamboka, Solo Oto Solo Ramarambu, Bele Oyo, et les Kakanamboka, Nabiso, Congo, Komolangai, Yannick Wenge, Motonagi Bonzambe, Tolubila Maramouya, Congo, na émission Oyo. Merci Nege Bopona, Yango, Pebozo, Sepela, Chotse, merci de ma réaction, Nabino, partout, Bozo Benga. Pour la réaction, l'intervention, l'émission, et aussi la biseau qui toque au wapi. Bon, bien, monsieur, on se dit que nous avons un cadre, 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 un Azala moi fondation na yango mama Adèle Yombo alesaka bana bandundu ba trisomie alesaka bana ebele na fontaine subwa chaque samedi mama Adèle Yombo rumela na kombo ya Jésus-Christ ya Nazareth. Je suis avec mama Benin, mama Enor, ba bien rai mama Enor na fu d'ici mon ba ba yebi mama Enor, bonjour. Bonjour Yannick, journaliste na biso na kata Johannesburg. Mama Enor, bonne santé. Oui, santé zana ngoma madame na ngolo nzambe po biso ba oyo te biso ba oyo soki nzambe te mobulu me passe kaka passe na mboka wana mboka we ya biso mama Congo tokolemba te ti tokorekipere kaka. Merci beaucoup mama na minute oyo na yebite tobetana le solo ya ba election baza Isaac et non tokoleka kaka na machine a voter tant bino bobo yango batu musupe ba zone di mango ba kombata ba opoza musupe ba on di mango mama na machine à voter au Rolobanine, et puis opposant au bandit ma machine à voter au Rolobanine. Yannick, et ça passe. Et ça passe vraiment, bas combattant, bas zone, la Mayamis. Yayam Bonapesin, bas Congolais, nous sommes bottes partout, Bosali. Vraiment, bas diaspora, bottes mignes nabino, bottes naba résistants, nous sommes. N'a pas si mon conseil n'a président n'a yakat ensemble pour une nouvelle république, président d'Alanda n'a pas si mon na pesi mbote na ba cadre nyonso ya Enor na pesi bana Congo bambote yani keso tuninga yi esa passe na mawa biso bango bazondi mabiso te bamoni yango machine wana ezali triqué machine wana ba voix ici e kota na ba papier ozomona papier bokeza vierge déjà utilisé ozomona ngai na lobaka Kabila aussi longtemps za na Congo tokoko ke na belexote Kabila ako lingate apesa mwana mboka place mwana mboka gagné ba voix na yebele akomi président ako renier te poso ki a renier azo pengana kanambete yango wana pike bana ba congolais tozo senga na bino ba opposant vraiment bo comprendre loko wana ako tricher ako pesa kaka ndeko na ye rwandais alors to piko la bango nan to bimisa bango le banda biso to koken na transition siko e batu nyonso wana azo boya bango to kosuka wapi yango to lobaka na bino pa question d'election aussi longtemps kanamba za wana na pays za occupé to bimisa ye nan le banda bo yokana bo siye tala lelo siko Jean-Pierre Bemba tozo kana na ba mususu kuna ba muzitu ba recours ba salaki bandimi bango te mais partout na ba poste clé nyonso atia batu na ye atia batu na ye asia pesi bango mibeko bakundima te baboyi bango sikoyo probleme ezali bopoza basangana ba réfléchir ba loba lelo ba moko baboya ba election ba yebisa ba membre nyonso ya ba parti politique nyonso be election ezali te
lelo ngai nazo yoka kokamwa mingi tanto koyoka ba membre IDPS bazofinga ba membre ya MLC ba membre MLC bazofinga ba membre IDPS mais IDPS MLC nous sommes des Congolais toza bana mbuka bokamati kanabe MP botye bango pembeni olebo finga nde bango bozofinga na bino na bino nazo senga na Felix nazo senga na kabundi secrétaire général ba meka kotia kimia na population ba te ya population c'est que ti lelo population za nan conscientiser bien bien te puisque comment parti ba membre parti wana bazofinga ba membre parti mususu ba membre parti ya mwana Congo bazofinga pe ba membre parti ya mwana Congo bino nyoso ba congolais on est tous sangana yango ndala ndala président na piso national abimisa mo vuma na piso politique Énorme ensemble pour une nouvelle république. Ce qui est au Bomoko, Toko Kende Longo, na Elonga. Mais Kuna Bazo Finga, parti ya population, ba membre ya MLC, ba Congolais. Ba membre ya MLC, Bazo Finga, ba membre ya IDPS, ba Congolais. Botiki, ba Nyangalakata, wana ba Rwanda, ba Burundi, ba Ugande, Kuna, na MP. Fonani. Botika biloko wana ba Congolais toza biso nyoso ba Congolais tozo luka ndenge ni tolungo la kanambe boyoka na bozala bumoko botika makamba ko finga bazo seka biso na ba Rwandais kamwamboka muke bazo seka biso tala ba okuna na bakuna bazo fingana bozo kabula lisozo toza mboka kaka yango wana Congo kaka mboka moko toza nango toza na nationalité mususu te toko kende wapi botika ko finga na bino moma oyo foto lingana Ata moto zaki na kanda na ye, bosa na kanda wana, to sangana na to sala renfort. Ndenge ni toko piko la mwana ndeke wana, abimazonga na mboka na ye. Merci beaucoup, Maman Bénin, très bien parlé. Merci beaucoup, na tout au bout, la biso comprenez. Je sais que Maman Bénin, ici, en Afrique du Sud, cadre énorme ensemble pour une nouvelle république, ici, à Johannesburg, mais tu as rappelé partout, Cape Town, Durban, partout, dans le cas de Kaka. Tu as rappelé toujours, information, il y a net, c'est clair. Maman Bénin, recours, il y a Jean-Pierre Bimbana, à Misusu, au Bakoti Saki, le Simbité, dans Adolphe Mouzitope, tout le monde, il y a un beau yango vraiment. Donc, il y a disqualifié bah on a une élection au oh, ya 2018 réaction maman Ezani parce que lobby MLC qui na stress na batupe Adolphe Mouzito bah qui na stress réaction à maman Congo maman Bénin Ezani kasi po ba yebike Mouzito wana na palo akozana ba voye belé ako risque pe ko bima po ba yebipe ke Jean Pierre ako risque pe ko bima bazo longola batu nyoso baza populaire sibe bazo longola bana mboka yango ezo pesa lesona Bopoza na kati ya mboka Adolphe Mouzito asali conférence na titre kuna komaki bien akusoutenir candidat mokote na ba élection cela veut dire quoi ba élection totika tobosa na loko balobi élection totika yango bana mboka eza na tina te ba opoza na ba gas politique na biso na kati ya Congo baza na souci ya peuple congolais te soki bazaki na souci ya peuple congolais bakoko ndima te kokende na ba élection il fallait ba sangana na kati ensemble ya ba congolais pona Congo ya sika lobi tozala liboke moko poto nduka ndenge ni topi bimisa mwana mobali wana na système na yenyo na kati mboka na biso bango balingi kaka positionnement nga na luki yanga moko oyo alingi ya ye moko abosani population nzamba kutuna ka un jour mboka wana na pesa kibino ba mususu bazobundela mboka na solo azomona Mais ba mususu bazana sekuna bazana bangona kanabe na moyi basali lokola na peuple biso to bunda kaka toke na election menga na zokamwa ezolekelanga election oyo leader de leader ezongela kangai bando bateke mama repeta kaka na ko repeta yango po elekela kangai mboka ezali okipe to zoke na election bango bango pona nini Jean-Pierre Bemba j'ai accepté l'inacceptable papa Tshisekedi pona nini na renya kite Et à Kanya qui m'a rien quitté. Bongo, papa Félix, soko kei, soko bimi, osa mwana mboka, obimi papa, ya solo penza, kanama kutika yo sala, o rene. Tososo la kapete, tososo la, biso tozo tika, be eleksyo wane foto tika, fubo bo yango, to kende,
na transition naka na na mosengo kana mbifu abima nakata mboka. Merci beaucoup maman. Mais pourquoi ba opposant nyonso ba opé sa confiance na Vital Kamerhe et pe bazo bengaye aza kolabo bazo rejeter na ba opposant nyonso ba tchai mon musika na bité maman. Il pona yo réaction ezani. Pourquoi ba rejeter Vital Kamerhe? Est-ce que c'est vrai Vital Kamerhe aza congolais? Mais aza congolais te? Atanga ki na campus. Azala ki président ya ba rwandais ya ba étudiant rwandais na kati ya campus ele ko ni nani aye byangote et puis il y a 3 ans nani mobake mobake azolo bango mi kolonyoso bawo ba yeba kite ba yeba biso to yeba ngo kala potozo kamwa Marte Fayulu alingi Kamerhe te na kati opposition mais ba mususu balingi Kamerhe mais wana za piyo ya Kanambe wana azali piyo ya Kanambe ayoka ake kono bakuna te posa la boy yo kuna pesa ide boy siko na kacha proposal ndenge bavandi ayoka na kapena ba mususu te pwe wana soto traité pwe wana yo lo babo to kwa pouye to lo babo Vital Kamerhe na zolo banabino dauphin dauphin ya Congo ya Kanambe ezali Shadarite dauphin ya Kanambe ezali Vital Kamerhe c'est vrai yango wana balingite proposal basanga na babimisa candidat unique balingi angote balingi kaka bazala mutu na mutapesi ya ye candidature na ye ozo comprendre po ba triquer alors que biso bana mboka bango basangani kuna sogeza la ki election solo basangani ke po baluka candidat moko opposant moko kaka bati ye ba voix ozo mona kuna Vital alingite puisque il faut ba pesa ba candidature na bango ba longoli nan bawo baza populaire hein ba déclasser bango bawo baza populaire ndambo batika litango ba okende ba election na bango buzo ba wana allez ba tricher nani abimi Vital abimi c'est vrai merci beaucoup maman tout alors il faut fongola mise peuple congolais faut fongola mise peuple congolais faut que ça la mayele ba tata oyo classe politique oyo botelema hein Vital azali moto na binote pourquoi bozo garder kaka kuna pourquoi bozo garder ye l'union fait la force Arabe populaire wat balandare. Kasi yango wana bazoko sakaka bana mboka nazoloba to sali musala mingi mingi. Nazande kuna ngamo ko akenda kishasa au 3e mois. Azo sala pena cesse alobi mama. Batu mingi bayebite. Population penza bayebite. Ba bandu kusuto katangu biso tozo betra bango masolo na cesse kaka de bouche à l'oreille bazo sutuka kasi po opposa na biso classe politique médiocre wana na kati ya Congo nani alobaka ke mboka ezali occupé bomoni moto wana zo diriger aza mwana mboka te bomoni papa Tshisekedi ganyaki arenyaki te Jean Pierre ganyaki arenyaki te toke na belekso te peuple congolais mama bena pesi bino na mbote na pesi pe mbote mingi na ba diaspora na ba résistant no se sika bozali peuple congolais na pesi bino mbote partout bozali mboka wana ezali mboka na bino eza mboka na biso to sangana na kati ensemble pour une nouvelle république énorme en sigle to bo ya élection élection na Congo ko ko sala mate soki kanamba za na Congo akoti a Rwanda soki ye moko te akoti a Rwanda mususu botika makamu ke tozoke na élection basi ba tricha machine wana za triqué déjà machine wana makambu nyozi basi babongisa boke ndo lemba kaka pamba pesi vwa ya mutu ete nango pamba probleme ezali mopaya kende totika na biso na mboka na biso biso ba kongole soki mopaya linga ya kukota na mboka na biso akukota pe na voie normal ndenge biso pe tokota na bamboka batu tozo pe mikanda tovanda tozo tosa mibeko ya mboka wana oya biso kongo ekuma nango chinois ye chinois zo lata kaka chemise ya chemise ya PPRD. Comment expliquer? Hein? Comment expliquer chinois au finga congolais na kata mabele na ye? Mutu nyonso kokuta na pays mususa ta na pays nini? Akomi na Congo azui na ye carte électeur. Non, mboka wana il faut tel mela bango avec beaucoup d'énergie, il faut to sala tout belekso ezala te tokende na transition. Merci beaucoup. Maman Bena, tu es dans le solo, il y a famille, il y a aussi Mukendi, après Koukoufa Epe, il y a papa Naye, famille Epelingani, famille Panzani, toujours Bazoulou qui s'abonne, si il s'abonne, on y a tout, on a évité sur Epanani. Réaction, maman Ezanini, parce que dans le Yambaka, il y a autant aussi à Koufa qui pète en papa Naye, c'est quand même. Oui, les grands Baoba, Rossi, paix à son âme, papa Naye, paix à son âme, Kassi,
bazolanda bango ndamu ndabasisa bango po trace ezala te po ndekona mwasi a expliquer que clair ndekona mwasi ye wana ba leva eza passe peuple congolais bango na bali lokwa boye vraiment bino bozokende na election ya kanambe po baba bimsela bino rwandais mosusu ya solo wana peuple congolais eza passe na mawa kanambe bomi boni famille rossi lelo ba panzane kanambe alingi trace etika lokusalate puisque nyonso kanambe so sala akufuta ngo na CPI mbeto yo Jean-Pierre Bemba zakolala kanambe akokende ku rejoindre yango akende kolala na mbeto wana bakosi makambebele na Jean-Pierre mais Jean-Pierre ba CPI apesi nini rapport ya kitoko Jean-Pierre azaki discipliné na kati ya prison azaki na probleme te azaki bavare te koloba loba n'importe quoi mais kanambe alingi présence ya bato wana te alingi mozito te alingi Martin Fayulu te alingi nani Chilombo te alingi bato te alors muta ndenge wana tango bino boke ko kotisa babiloko na bino ba dossier na bino ke nalingi na postuler à la présidence kanambe kolinga te popo za populaire alors ton luka stratégie ndenge nini ton ya tabe élection wana et ça la mate peuple congolais. Merci beaucoup maman, après ça programme il y a énorme bah tu belles bah monde entier bah besoin bah s'intégrer na énorme besoin déranger quand même trop n'habiter comment bah tu nous ça là pour au hasard besoin s'intéresser na énorme comment arrose ça mais tous allés na logo na biso na kata logo wana ils allés na nini na adresse email pour nous rejoindre biso na énorme mais ça problème te yo za journaliste international c'est tout à fait normal ba koko tuna yo opese bango ba numéro na opese ba numéro ya bureau ya secrétaire général na opese ba numéro ya ba agent oyo ba travaille na secrétaire général bango nde ba ko aider bango me ba oyo baza na kati Afrique pesa bango numéro na ngai pesa bango numéro agence pesa bango numéro a koko bato bazoko s'adhérer presque toujours tous les jours bato bakota na kate nord puisque ils ont les sanga ba congolais pona Congo ya lobby photo za la biso nos photo lingana Yannick kozala nene mite photo lingana photo za la bomoko nzambe petango zo mona tozali na kate bomoko nzamba zo fungula biso ba porte. Merci beaucoup maman bato bunyoso na moni na est ba ota l'émission la biso na mbanda ba ota l'émission la biso na bandundu ba Congo partout les missions biso na Congo pe monde entier talamaka maman a habité message je zanine pour na élection na bas villageois nyonso bisoto bengaka bat nyonso ba province wana oyo ba bi na ba machine à voter te babi machine à voter ba ko voter kaka mama message na mon roi mboka na mon européen ndenge za kaka pour bat nyonso ba partout ba yo kabiso oui na zo bandana na bandeko nanga bandundu ba mpange na muna bandundu na mungata na inongo na nyoki toyoko matana bakata toyoko mata na bulungu tokei na kwango na kenge toke na masmanimba toke na kikwiti toke na gungu mboka kizenga tokei na idiofa na fado mboka swa diza ya odo ya ope minak toyebite swa diza kaza mumbunda vraiment peuple congolais bampange na munuke songa beno buya makambo ya election beno buya yoboke kusa beno déjà bon mes votants yo na carte machine na bon mes tricats déjà moto tabasika kaka rwandais congolais tabasika fait mais tu vanda kana carte en passe bankaka boke bonga na nima ya nyangala kata wana mupaya wana kanambe bizo onso batuka souffrir beti anda mekanga makwa ku pila ku kwena Congo yo kelve babakala mefwa kampila ku mwana ta ebemba bakala yo kelve bana mefwa mpila ku mwana ta bana ebemba mwana yo kelve beta kangama kaka kwaku betu wakar bampange na mwana bandundu bandundu benkeba bato ba yele mingi boke kuna bana bandundu beno telema beno buya be election tozo kende na transition beto kwa na transition na mpange na beto musengo beto kwa na transition na monseigneur na beto na cardinal na beto musengo makamba be election kelve beto lungu sala be election jamais na Rwanda yina aussi longtemps Rwanda yina kek pana na kata na Kinshasa beta nunga ve yata zola kaka yandi ya basika kana yandi ve ya basa mpangi nandi kamere obya basa mpangi nandi yina lenzulu kable wana janete benu vanda mayele bampangi na muna bandundu bwala yina ke bwana betu tala mpila betu kesu benu kesu sufrir kuna tala mpila bantu kefua bafos komini ke ikua
Na ba province nous ba force communique quoi. Bon mais baka bangombe ba poisson ba kusturu la ben kuna na bandundu. Ba mpange na mundu beto telema. Ba na matari beto telema. Ba na mbandaka ba province nous les deux nord et sur Kivu. Province orientale. Ba na Katanga, ba na les deux Kasai. Ba na Kishasa. To telema vraiment. To boya be élection, to boya ngo. Ben l'élection est déjà passé, ba, ba trika déjà motako bima déjà essayé bana. Eza na tinate. Bon ken relexa er kunate. Bon, le bacar, tu as aucun la transition. Pas de question à aucun la élection, na Rwandais. Tu as aucun la transition, na moi, na Mboka. Ok, merci beaucoup, maman Bina. Moi, on vers la fin de cette émission. Mon message, ça va du tout. Au bataille émission, la bise, on a un numéro de téléphone. N'a moi quelqu'un qui est mort, tu vois, ya bon na pesi mbote na ba congolais nous on souffre ba leke belé boko boka kaka ba 3 4 ba msusu ba zo ben mama bena obwa kingate ba congolais nous mama ningi bino toza la bon moko na ningi bino na pesi merci mingi na ba commentaire ya ba o ba landa ka mama bena na ba commentaire baza kotia na pesi pe merci mingi na ba o ba benganga mama bena tala boye tala boye tala boye lo ba nan place wana to solo la nan au moins ata musu bozu ata 30 minutes bozo ko échanger na moto ango pe vraiment na pesi bino mbote partout ba o ba yebi mama bena na ba o ba yebi mama bena te mama o ya so bondela mboka na kotika te lo ba na kote na cercueil bongo na tiki o bien lo ba toke na Congo ata to kome na Congo to kotika te musale za makasi fuko changer mentalité peuple congolais, mentalité béba. Voilà. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la 3xW, comme François, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. On est arrivé à l'apocalypse de cette émission. Et là, on n'y a pas de raté. N'a bisou, chers amis fidèles téléspectateurs, nous sommes arrivés à la fin. C'était là. Votre émission Shotsem avec Yannick Wenge Otozaki na maman Bina Tobeti Masole Bele ou Mbora na biso Congo. Merci beaucoup na maman Adèle Yombo, maman ensemble pour une nouvelle république, maman la fondation na Aliaka na bano babwaka maman Fontenay Souba, maman la Pesio Mbote. Merci beaucoup na le boss José Didi Pumba. Merci beaucoup na sema caméra Gilles Sengon. Merci beaucoup na assistance ya Ritz. Merci beaucoup na batu tout ou vous aura toujours branché botala la émission. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro.